Après des millions de vidéos mises en ligne, Diaspo RDC vous offre un tout nouveau service de location des caméras, des matériels d'éclairage, des sons et un fond vert pour la réalisation de vos émissions en HD, mais aussi la couverture de vos mariages, la réalisation de vos séries télévisées, vos clips et toutes sortes des émissions et reportages. Vous aimez la qualité Contactez Diaspo RDC au plus 243 81 40 47 978. Je répète, plus 243 81 40 47 978. Diaspo RDC, ensemble de communautés congolaises dispersées à travers le monde. Nini ebandaka te nayebisaki bino Annee oyo mibundela vraiment. Mbote na bino nyonso bozolanda partout dans le monde bino balandi ya www.diasporrdc.com ba internautes esengo ezalaka yanga ntango nazalaka boye mpo nayebi ke bolandaka ebele allez-y comprendre ke nakutaka na jour moko 10 000 vie seke bozalaka vraiment ebele oyo bolandaka ngai esengo eza ya koyebisa bino ke 2015 eza ne ya mosala Tango nazongaki emission precedente nalobaki ke nazongi deja nazongi nasepeli makasi ya oyebake boza ebele epuis balandi ya horizon 33 oyo bolanda horizon chez vous nakobosanaka jamais bino bandeko na ngai ya kinshasa bandeko na ngai ya les environs tozalazala kaka kaka na ndenge masolo ya kati ezalaka tolobaki ke mbala oyo bayembi Parce que awa so oleki faut yemba. Awa so oleki so beta guitare faut démontrer biso ma 13 accords wana oyembi yango mpo nayeba mo makambo yango mpe mwa mingi mingi mwa moke moke mais neti kaka na système c'est que bien quoi. Lelo esengo eza makasi ya yamba musicien mo bo préféraki mwa mingi. Aza vraiment jeune talentier oyo nga na découvra na yoka yoka mwa mingi. Oyo aza mobimba ya patron na ye Nike ye moko esala ye lisusu bien fort. Donc azui mutu a travailler comme modèle, a imposer style na ye moko lisusu tango a fusionner veut dire que esala moi bien. Lui il s'appelle Parfum d'hiver. Bonjour Parfum. Bonjour na yo Steve. Bonjour eh. na ba internautes nyonso bazolanda bandeko tout bazolanda Parfum d'hiver yo qui a vu le fils a vu le père. L'image valable de Didier Lacoste. Qui a vu le fils a vu le père. Mwana ya mvuama aza mvuama. Ye le chef du gouvernement. My foudre. Alors on a chapeau ya pona respect na bango nde bazolanda biso. Ozwa ba charge ya mouvement trop oyebi. Bon, responsabilité bapesa yango n'importe qui te balobi oza bien né la valeur n'attend point le nombre d'années quoi. Batala âge na nga te dit la kosa tala âge na nga te po apesa nga ba responsabilité donc c'est normal. Mais Parfum d'hiver. Ouais. Année passée nazalaki na yo jour Didier Lacoste autaki poto azongi. Mm -hmm. Oyebisi ye papa mouvement notikelaki nga yango oyo ba musicien na yo yango oyo. Donc confiance yango ezalaka di ya nini? Quand nde na yo te oloba tantôt ke oza bien né la valeur na ta poil le nombre d'années. Ça dit biso oza mwa ba âme bien né. Ozo comprendre Didier Lacoste atalaki oyo eza na kati na ngai yango wana mwa ba responsabilité wana epesamaka ozo comprendre ti bapesi yo espace oyo Steve mpo ba sûr que na mokolo moko 10 000 vues talaka donc eza par rapport kaka boulot ya travail kaka yango wana emema confiance wana Parfum d'hiver ouais. Esalaka nga esengo makasi komona ba jeunes bazo emerger lelo ndenge kulutu na nga Naty alobaka baoyo baleka kala pe toboyi te baza na bango ba excellent mais batika non pe ba jeunes ba exceller abi même ba journaliste ya 5e génération pe faut bazala donc eh, yo yebisa nga nanu nga naye ko découvrir jeune moko boye epa Didier Lacoste et parcours no ezalaka ndeni outa wapi po ozala yo parfum. Ouais merci donc euh, koyemba ezalaki nango déjà depuis tozokola kola mais euh, ntango nakoti collège elikia nga atangi na collège elikia wana gombe ntango ah. mhm. nakoti wana euh, Oyebi kaka na kati ya baécole conventionnée catholique, mwa basystème ezalaka mwa équipe école, mwa bajournée, au cours ya bajournée culturelle, wana mwa orchestre na bino moko ya collège et tout. Donc makambo pende ebandaki wana na collège Saint Joseph Elikia. Wana abbé na biso ezalaki abbé Lau, abbé Lau azalaki abbé na biso, ayaki koencadre biso na kati ya collège. E tobandaki wana, tobandi tozo interpréter. Et puis nalobaka eza grâce mpo na nga, parce que bato oyo, parmi bato nga na bandi kointerpréter, Didier Lacoste azalaki na kati. Donc ye ezalaki feu de baba et puis vieux na biso Carli Tolasa. Donc voilà, tointerpréter ndenge ezalaka kaka. Et après, ntango tovide bachik, sikoyo esengaki tokende, oyebi kaka baétude supérieure, naye okende Unikin kosala médecine. Esalaki sikoyo ke fallait tokite mpe orchestre ya collège, parce que tokoki kodemeurer kaka te na orchestre ya collège. Nde toyei kocréer mwa groupe na biso moko boye, komona yango ezalaki Eclipse Musica. Nayaki donc net président ya orchestre wana. Toyei na bamasa et tout, toévolue. Et après wana nde naye kokende masa moko boye, masa na Moshege, que je salue. Nayebi te so nayoki so aza so na Kenya, so olanda vraiment émission tellement ozalaka suivi. Akolanda yango, Diaspora RDC. Ye nde ayaki kointéresse ngai nakende first class oyo ezalaki pépinière ya nouvelle écriture. Nde naye kokende, toévolue na bamasa yanga Ladi Couleur, auti kotika biso, que son âme repose en paix. Et toyei na mwa bamasa ebele ebele, toévolue wana na first class. Et après, ntango Didier Lacoste asali orchestre na ye, parce que déjà na first class déjà baperçu déjà Didier Lacoste ezalaki, parce que ami wana na ototanga oyo totika biso Ladi ayaki albinos, bato bakoyeba ye, ayaki cousin ya président na ngai Didier Lacoste. Donc c'est par truchement na ye nde nayaki koyeba Didier Lacoste. Mais kointégrer groupe, Didier Lacoste ekutaki na poto. Bana mai bayaki nga na soli na prise, nayebisi ndeni prise na besoin na intégrer groupe tout. Ayebisi nga bi zela ngai soki na ye. Mais nayebisi oncle nanga moko bijouterie Kalema, nayebisi na non, est ce que nakoyeba te place oyo vraiment groupe oyo ezotravaille côté ou bien ke Didier Lacoste na ye te? Mais il y avait quand même une équipe bazwaki, esalaki ba une semaine boye. Est ce que nakoki koaffronter bango te? Nde baya kopesa ngai adresse wana, naye okende, nasali na ngai test na ngai wana. Didier Lacoste ekupe na ye te. Ntango aye sikoyo, akuta biso tozalaki une affaire de 55 à 58 chanteurs boye, bachanteur kaka. Nde alobi na kokata na 3 na 3 jours. Donc premier jour botikala 18, deuxième jour botikala 12 et puis troisième jour botikala 8 ya pamba. Et nazalaki vraiment na Nzambe, grâce ya Nzambe ezali likolo na ngai. Première journée na tala na ngai, première journée nayaki retenu, deuxième journée nayaki retenu, troisième journée mpe nayaki retenu ti lelo. Donc depuis 2007, ça fait 8 ans que je suis avec Didier Lacoste. Parfum d'hiver, Ami Bounela. Ya kosangana te na boulot nanga quoi. Ami Bounela, mi Bounela. So mi Bouneli te suka. Mawa. Depuis 2007. Oui. Wana album ya liboso ebimi. Ouais, wana otosala album na ye na poto, c'est par là la C'est par solution. là la solution. Biso ozalaki siko bajeune oyo bazalaki capable ya Ya kointerpréter kointerpréter album. Album asalaki na Bana grand poto. artiste nyonso oyebi baka na poto wana. Voilà, donc c'était ça. Et puis c'était parti ti lelo mpe baconfiance oyo nyonso. Voilà, et puis nalongwa te, nazalaka kaka. Depuis 2007 Ti lelo. ti na 2015, alongwa te. Naza kaka. Vocal nini okotelaka nango mouvement? Kota mouvement kuna, bavocal Interprétaka. te, banzembo mpena. Bon, Interpréta nde mwa extrait trois ya nzembo. eloko mo interprétaka wana. Natikeli yo mokili. Je savais. Elinga nakei ye. Parfum d'hiver. Sakana ikenge lokolo oza na posa bi osakana, kasi eloko moko nakosenga eli obatelaka nzoto e nzoto eza moko basombaka te, basalisaka te na bamenise mpo osalisa elikenge bavant e muleke oyoyoyoyo José Mokeba e sali te soso jamais ekoki kozokisa moto, kasi pota ya bolingo ikenge ezokizaka mpe esuwaka. Yeba azali mwana moto kindelanga pasi Washington ebuchi ye. Ouais, nzembo wana. Sikoyo Apres naobeta médicament, nabetabete mwa biloko mo ebele. Médicament. Ekosuwa na motema mama, nakobomba nakoyebisa chéri te, akomonanga nde malanda ya bolingo e epuruta bolingo eza likambo ya motema e somba sabuni onika soki kolongwa ya Steve ndenge nini nabosana Bruno Dikambesa na pene na ngai, ata badistance bakilometre, motema eza na facilité surtout nakei bana papa kufa etikanga na yo yo botolongolaka nga susi ya papa soki ozwi makolo kotikanga na nani o Steve nabanzaki tokonu na ngala ya ya ya. Che. Vraiment, bobeta maboko, nayebi ke bobeti maboko, bobeti maboko, n'est-ce pas que c'est un parfum d'hiver? Mais parfum d'hiver, ozalaka na profil artistiquement, c'est un artiste, mais mo trop profil na le roi, trop médecin, musicien mo bien éduqué. Wana bien éduqué na sepe na fort ya trop médecin mpe na sepe na nga. Donc bayebisako teke oyebi toyeba bamusicien ma mwana mai, mwa genre mwa nini, mais parfum mwa ndenge mwa trop mwana palais. Ouais, qui particularité na ngai pena yango wana esalanga mpe différence. Omoni, si tu veux te faire remarquer dans la vie, kosala makambo neti bato nyonso te. C'est ça. Wana bato bakotira attention. Particularité na ngai yango wana, c'est-à-dire musique tongo to démontrer mpe ka musique eza boulot ya bavoyu te. Kande olobi image ezala ebeba trop ya biso mpe faye tolakisaka non, musicien n'est pas moto aleki mpe na chik, tout ça. Musicien mpe akosala mpe boye, akosala mpe boye, oyo eza na bagage na bacapacité mo intellectuelle mpe akodémontrer mpe yango. Et puis yango surtout omonaka na basolo vocaux na ngai, okuta mpena je m'accroche plus na culture générale, quoi. Danger. Sikoyo parfum d'hiver, lelo oyo bato bamonaka, bato mpe bajugeaka yo mpo déjà oconfirma na yo. Merci. Ntango otikalaka na bamouvement mingimingi, nazoyeba ntango otikali na mouvement récemment awa, mo badépart ezalaki ya Blaise Créateur, ya masa na yo Chuchu Miyaki, bato batikali kolongwa na nsima wana, ogérer likambo ndeni avant ke ye mo président ayebango? Et puis yo lokola mokonzi otikalaka na bango, douleur nini osantaka? D'abord totika bawoyi bapema na kimia. D'abord totika mpena bawoyi bapema na kimia de 1. Donc tobeta plus masolo ya bavivant. Donc mpo naloba, alingi naloba boye ke ossature ou bien racine pivotante ya orchestre wana eza d'abord ye moko Didier Lacoste. Biso mpe tozoya na baapport na biso ndenge ezalaka kaka, mais architecte, so nakoloba bongo, oyo azoconcevoir makambo eza ye moko. Voilà, donc biso mpe, donc ye moko nde mokolo makambo. Donc biso bakendeki, mais toza vraiment ebele, toza ebele, toza vraiment ebele. Donc trou eza te, trou eza te. Mokolo makambo ye moko azali bongo. Voilà, Lacoste, so bato bayoki yango déjà, bato baoya sikoyo. Na mwana na ye moko lisusu. Oyo azala le fils a vu le père, l'image valable. Mais depuis circulation Mutambu, boza lisusu te na terrain? Wana yo moto olobi, nayebi te ekota. Nazalaka zalaka ti. Kozala te, ozoloba. Nayebi ke disque eza te. Ça fait 3 ans yango circulation Mutambu wana eza na marché. Kasi yango soki yango nayebi, soki aseti, soki batie yango lelo, ebetaka kaka. Nayebi te baalbum mpona kolobela mingi biso, mais so totala mpe baninga, album moso omona mpe ebimi kaka boye, 2 mois, 3 mois ebungi, mais esala 3 ans sur le marché du disque, babonyoma kutu ebetaka ti lelo. Bon, sikoyo circulation Motambo seke bien oyo balance oza yango, so otie bon, nayebi te ti sikoyo ezobeta, mais tozopréparele bango corps de coup, corps de coup ezoya, mais c'est que bien ezobeta jusqu'à preuve du contraire. Bon, nayebi te, wana eza vie na yo, nakoki koluka te na change yango na makasi, mais nayebi ke c'est que bien ezobeta circulation. Mais boss no sikoyo, trop de poto, trop de nini, kini mwa mokie. Non, azalaka nde souvent en cheval entre Kin na poto, ndenge ezalaka kaka. Eza nango ya lelo te, eza ya lelo te. Ye mwa ayebi vision, azokumbela makambo na ye, biso tozaka derrière vision na ye, mais akendeki, ayaka na ye poto ekoma lokwa nzela matete. Bwa mpe na posa bopeye mpe bapale, bwa mpe na posa mpe ndenge obetaka badisque, basollicitaka yo, oza na posa carrière, parce que moto oyo abanda osala médecine aye ko se retrouver na musique po azalaki ambitieux. Non, j'étais déjà musicien, bien que tu étais déjà musicien, bien que tu voulais faire autre chose. Mais aujourd'hui oza na plateau na nga comme artiste et musicien. C'est ça. C'est oza na besoin ya gagne peine eloko wana. Si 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 si. Ntango ye trop poto, trop Kin, trop poto, trop Kin, yo ozomona ezo étouffe yo te? Non, je ne pense pas, je ne pense pas, parce que mon œuvre, mutu mosusu akozala kendani mpe na poto te, mais œuvre na ye bayoka yango. Mutu moko abetaki bandaska soki ndenge nini, nayebi te soki akóma na Congo, mais œuvre na ye telemi, ezalaki bien persa, ekóma bato bayebi ye awawa. C'est d'abord la première des choses. Ozo comprendre ndenge oyambi nga awa parce que oyebi parfum d'hiver. So oyeba nga te, okoyambanga te. Eloko ya liboso nanu yango wana, tozalaka nango besoin pour la continuité ya carrière lobi. C'est-à-dire oyo parmi biloko na remerciera leader na ngai Didier Lacoste, esprit wana ya ouverture, c'est-à-dire visibilité. Yango nde nanu neti ngai parfum d'hiver, yango nde nanu naza nango besoin, visibilité wana, mpo koyemba no danger mpe clip mpe batie na bango kopo, bafilme kopo, bato mpe bayebi yo te. Bien que koluka yo moko de tes propres efforts, oluka oteka elongi na yo, mais po oyo leader soki atie yo déjà neti baclip, atie yo place oyembaki, bamoni yo. Eh, ba voyage neti baafrike tokendeke na ye mpo to nde nano tokende na biso te mais euh, eloko wana nano toaka nango besoin bakotambusa place nyonso mokili mobimba mais si on te connaît pas euh, oza na mpasi ya kosala continuité ya carrière na yo. Donc c'est un peu ça mpo na ngai. Nayebi ke nakoloba te ke ekosimba mpo esimbaka déjà, mais nayebi ke demain c'est plus meilleur ke oyo tomona lelo quoi. Barelation no na baartiste, kobanda oyo boza na bango et puis baartiste ya libanda? Nga pena Parfum d'Hiver, de nature nazala conflictuel te. Je respecte tout le monde. Oyo arespectaka bato, so respecte ngai, na respecte yo. Donc na na problème te. So oyo nde litutu, nga mpe na ye litutu, n'est-ce pas bien? Mais boye kaka, ah, nga nde yaka toyemba nde toyemba, eh, toyemba quoi. Tudu kalunda meo tatame sita musampa inga yoyoyo butanga nga rufu masizola mazenga kunga kuyula simo mbongo ngemepesa na jase muke baonga ngemepesa la dese mutana mabeba bikabulanda bangu ya balundeke pesaka chocho pasi na bolingwema yoyoyoyo do kitile nata pasiele ngadukulele edidi yeyeyeye Lacoste nga fo yemba. Sikoyo il faut yemba. Eh. Nanokana, mais ozonga na plateau po ezalaka collègue no momo nabombi oyo créer polémique, mais c'est un collègue oyo nayasi kaka bosololaka bien. Collègue wana pa yembaka epa leader moko boye. Ye pa alelaka ayemba, ye mpe siko copie ya leader na ye. Siko na raisonnaka nga moko na bi na kofusionne Parfum d'Hiver na X wana. Siko so boyembi, ye abeti leader na ye, mpo leader ne pauta maison mère. Ye abeti leader na ye, yo obeti leader na yo. Bon, baambition, ntango omonaka Didier Lacoste, après Didier Lacoste nini ezoya? Oyo ya na 17 heures, ngai na toyebi te, mais to nde nauti oloba awa te, projet na koloba yango te liboso ya bacaméra boye, mais toyaka na souci lobi ezala meilleur. Nde nauti oloba awa, ezalaka bien. Donc ngo projet na ngai na kolinga mpena te naloba yango boye na TV, mais yeba, yeba lelo ke na ofigure parmi bagrand artiste ya mboka oyo puis ya Afrique. Image oyo babomba yango. Babomba. Big up comme ça, Pyrrhus Bunga, les jeunes boss Diaspora RDC. Toza vraiment baarchiviste. Et puis Horizon 33, n'en parlons pas. Yo yebi mokonzi na nga Leslie Sheke, donc ye alingaka bajete na makambo ya boulot, mpo nga travaillaka bapatron na baka bajeune kaka baprofessionnel, mais bajeune sikoyo. Donc esprit wana ya bajeune, mpo biso tokombataka bato baka. Moi j'ai fait 70 ans. CV ebele, mais politique. Mais ouais, totala boye, mibundela kaka. Donc lobi na yo faut yeba parce que Parfum d'Hiver, garçon mo intelligent, so pasalaka ne médecine, mais lelo aza mwa clinique na ye moko boye. Ozwaka baproblème sérieux na défunt père na nga daya. Osuka no nde. Tala ti toyene beliki tobeta wana ezalaki nango otalaka. Amona ngo normal. Ayebi te wana kuta yebi te, yebi kaka journée culturelle tokende biso kaka nde ezalaka. Ayebi te. Normal. Sikoyo apparition na nga nde na télé, ntango sikoyo tosali orchestre, apparition na nga na télé sikoyo nde Mozalaki hypocrite. Koma baparcours wana nyonso, père ayebaka te mwana oma professionnel? Non, mais sikoyo na palais matolo matolo tobola te, okati soki normal, tout ça. Donc oyolakisa même pas indice na palais ya makambo wana, po père azalaki mpena. Donc yo oyebi kaka, ye oyebi bapère oyo bayina idéologique ya musicien, c'est un voyou, tout ça, tout ça. Donc na palais kutu, donc nayebi te. Moto moko azobundela bana na ye, souci vraiment Parfum lobi. Ye kutu makambo wana, donc nayebi te, nayebi te quoi. Vraiment Mnet na Italie, DJ wana na lokwa Parfum d'Hiver mpo nini aza DJ, mais DJ moko chrétien. Oh. Informaticien. Ah bon? Atanga mpe na uniki, nasala mpe médecine, mais DJ moko ozo comprendre te, trop sérieux banini. Siko ndaka boye na Italie, ayebisaka nga: "Ah, mais bengelanga bamusicien oyo bazo réfléchir." Bofandi na ye, je me souviens une fois Parfum d'Hiver na Notorious, c'est parmi les rares musiciens oyo asala émission mobimba na français. Mais sikoyo so toloba boye, c'est parce que émission eza masolo ya kati. Bon. Tolingaka avoir même moto oyo azoyoka vraiment, hein, moto oyo ase wana oyo oyo biso tomonaka ntango mosusu se mpo nga na négligeaka nanga motu te. Vraiment. Lingala est notre langue, nous sommes obligés et censés de la valoriser. Si, si. Mpo latin ezalaka dialecte ya Italie, dialecte moko boye na Italie méridionale, mais lelo ekoma langue mère. Donc toyebi Parfum d'Hiver. Tozocontinue nango moke moke mpo toke kosukisa. Okoyebisa biso baoyo baa na rancune ya patron na yo, basolisaka yo? Ah, nayebi te, patron na mpe ondiaka mpenza na patron na rancunier te, mais ngai nayoka motu moko aleki vraiment na TV. Ah lalalalalalala. Oh. Parce que ngai mpenza nazwaka mpenza mingi temps mpona bato wana ti. Nazwa mpenza temps mingi, nazwi Mais faut yeba bato bayinaka yo po te, mais sikoyo na nzela na ngai eza nile sans effet. Ngai na mwana Nzambe ti, donc soki ocalcule ye, bon, neti boye nayebi na oku te, moto yango oloba de 1, bon, so mpe ezocalcule, omoni ke ngai donc nakuna temps distraction te. So natali mopanzi mobulu, ngai nakovanda na palais, naobule solo vocal, naobeta, nakoloba nini, naobule banewton, nazobule makambo bongo, mais na musique sikoyo. Source d'inspiration au dictionnaire? Non, dictionnaire te, dictionnaire napesi oka exemple, c'est-à-dire source d'inspiration na ngai eza d'abord nature, vie sociale ya être humain. Mais sikoyo nasalaka, sikoyo nde nayebisaki, nas'accrochaka plus na culture générale. Na neti na solo vocal nanga mo nalobi à toute action il y a une réaction, à toute action il y a une réaction, nini asali ngai mpo na koma boye. À toute action correspond une réaction, eza première loi ya physicien moko boye comme ya Isaac Newton. Ye moto adécouvrir loi ya pesanteur, loi ya gravitation universelle. Ozo comprendre, ezalaki na domaine moko scientifique, c'est-à-dire alobi à toute action correspond une réaction, eyaki na makambo mosusu ya physique. Mais sikoyo ngai nakomonaka même na vie ya être humain boye, quand tu poses un acte, attends-toi quoi, attends-toi à une réaction. Le fait de ne pas réagir aussi est une forme de réaction. Parce qu'on a vu makambo wana, nakanisi wana bolingo, nayembeli bato yango. Moi ere nga nabulaka batango, nga nabulaka makambo yango. Bathème préféré na yo, bathème préféré no na musique ya? Donc plus kaka d'abord bolingo, mais nde nabi na kati ya bolingo, moto oyo moto ayoki, so aza ayoki neti mwa partie wana, ah, Isaac Newton c'est qui, aluka, soki aza curieux, aluka yebe komema ye na découverte yango wana. Place mosusu nalobaki soki nazalaki Richelieu nde na René baimmortel proto Richelieu, nakiti kaka boye mwa dimi mpo bato oyebi kaka, bato bakoma kokanga trop esprit, inspiration mokie. Donc nazolobela Richelieu, cardinal moko français oyo azwaki idée ya koréunir 40 membres ya Académie française mpona korédiger dictionnaire ya français. Sikoyo nazwi bamakambo wana nyonso, nakotisa na kati ya bolingo. Donc moto ayoki, so atie kaka attention na ye na makambo nga na oyemba directement, omoteke azwi savoir moko boye. Ata mwana chik oyo aosala dissertation, moteke na aide na culture générale. Oui, ozo aide bana na culture générale na baforme ka ya bolingo. Mais ovandi mpe boyembi silisa kelasi, ozwa ata mutation na Mbandaka, zwa mpete monene na kompani ya leta. Voilà, nakoyebi biso eloko moko boye, omoni constant mo nga nasala, et ça n'engage que moi, mais ya musique na biso ya bavieux na biso na musique oyo tobeta lelo, c'est-à-dire musique na biso ya bavieux ezalaki osentir que mwa diversité ya bathème ezali, ocomprendre, c'est-à-dire oyo azoyemba motati banzembo lokola zamba, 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 zamba yokoboko, ezolobela makambo mosusu, elobela makambo ya bazamba, tout ça, mama forêt. Totalaka mpe sikoyo oyo baclient bazopréféré. Pour te dire la vérité, client, c'est-à-dire bafanatique oyo baconsomme musique wana, il s'accroche plus na bachanson d'amour. Donc soki oke kaka bandi kosala banzembo kaka sofele oyo nini kaka yango album mobimba, yebaka mwa manque à gagner, po biso quelque part toza bacommerçant, tozoteka baœuvre na biso. Donc, et donc il faut totala mpe baconsommateur eloko yango, eloko nini balingi. Okosala 10 chansons, mais osala ata mwa 2 mois, 3 mois, bozolobela yango makambo mosusu, mais mwa 7 oyo bato balingaka trop, c'est normal. Mais epa na bino, curieusement, ezalaka trop trop vraiment te, mingimingi bolingo. Et puis yo oza chef d'orchestre na bagénérique na bino, bareproche. Eseni. Nga loba mpo nga na koloba palais de justice. Butu apesinga mbote, soki asimbi nga na ntongo nalamuka, explique yango nano. Ouais, eloko moko mpe na ngai na explique eloko oyo, c'est-à-dire biso baartiste ya Congo tosouffrir na critique d'interprétation. C'est-à-dire nga artiste nasali phrase na ngai moko boye, idée na ngai natie, olebo oyo kotuna nga so naloba nini, yo mbala moko na place ozali obule, donc obule. Biso tolobelaka, bato batunaka. Kasi wana olobaka si te sikoyo biso tosouffrir na critique d'interprétation, c'est-à-dire moto azoyoka. Napesa exemple mo avant nakoma wana: mai miso na nga, mai, mai ebale mpe mai, mai nzoto na nga, mai, est ce que kodistingue mpinzoli na nga na mai ya mbula? Chéri, crois en moi. Alobi mai ya miso na nga, mai, mai ebale, mai, tout ça, mai. Mais so otuni motu moko boye, aoyebisa o makambo oyo ye azokanisa. Abi mai ya miso na nga, mai, mai ebale, mai, azoloba makambo mosusu. C'est-à-dire oyo mpo tozonga na makambo oyo toyebisa ngai, olobi yebi nini? Etelemi. Na mwasi apesi oyo, chéri apesi ngai mbote na butu, apesi ngai bise na lambi na ntongo, biloko etelemi. Eloko wana toloba, c'est oyokelo yango, nasepeli mpo otuni question yango. Eloko oyo toloba, c'est Mpo bana kotuna yango, yango nga natuni yo. Te, eza makanisi. Sikoyo mwasi, sikoyo mobali, sikoyo akanisi, ah, donc biloko tolobela eza bolingo, bolingo, ah, ngai kasi biloko nini? Homo ad duas res ad intelligendum est agendum natus est. Yo sikoyo biloko nini d'après yo? Eza biloko nini? Cicéron alobi l'homme est né pour des choses, réfléchir et agir. Donc je te comprends, un musicien C'est yo mpona yo intellectuel. biloko nini yango mpona Eh, yo? bon, moi je suis pas censé, c'est pas moi qui suis censé, mais moi je suis censé kaka ne éclairer opinion Yo publique. oreprésente bato oyo oyo batunaki yo. Donc yo lokolo olobi ezalaki nango eloko yango etelemaki bolingo. Bolingo. Bon, merci mpo bolingo etelemaki. Bon, Parfum d'hiver, programme ya album na bino et puis baprogramme misusu ya mwa baconcert, baactivité eza mpo toke koshite. Ouais, merci. Donc pour le programme na biso, Didier Lacoste aza na poto kala mingi te. En tout cas azozonga Kin na GBCR na ye, oya na deux clips moko promotionnel mpo na ye annoncer album na biso Corps de Coup Super Conscience, oyo eza album ya Didier Lacoste, ayemi na bapeti na ye baparfum d'hiver. Qui a vu le fils a vu le na père. bosala L'image album valable. Orchestre te, hein? Album orchestre nde? Botya bachant. Non, nga na yemba ye deya nzembo ya Didier Lacoste, mais nayemba ye ape tikeli nga nayemba déjà. Interprété. Eh, oui. Nzembo na ye. Eh. Maintenant bosigne bachant te? Non, biso nyonso kotambola nde moko te, non te. C'est bon. Eh, oya nango. Continue na programme. Nayebisaka l'essentiel koyebana. Ezalaki ya L'essentiel to koyebana. épingle nanu parfum signa chanté. Merci. Nasinya na chante banzembo nyonso ya Didier Lacoste. Donc baoyoka lisu na Corps de Coup Super Conscience, ndeni na yembi na leader na ngai, le fils et le père, nde ezala kaka. Puis bana Angola, kala mingi te tozala na bino wana na mois de mars, inchallah, si tout va bien. Tozala wana tara Steve yara mokili mobimba. Nazoya kala trop te. Mais na obeta na sete na album oyo Corps de Coup, bozwa ntango boyoka qui a vu le fils a vu le père, Parfum d'hiver. Musicien oyo so oyoki, nayebi te, na nostalgie, ozoka na nostalgie, ose retrouve na oyo mwa nini so oyo ezalaka te mwa problème oyo yo mpe, n'est-ce pas bien? Donc c'est un peu ça. Merci ndenge oyambai ngai na émission na nayebi te so oyemba na suka susu. Oyemba na yo. Nayebi te moko soki mabanga na yo. Ah, mpona na mabanga napesi mbote na Gervais Katende. 4 wana bazali. Sana se oyebi biso trop matériel kute art kaka. Atambola na RAV 4 nouveau modèle. Donc napesi mbote na Gervais Katende, mpe na ngai Gervais Katende na Dublin. Napesi mbote na Evance Kutumosi, JP Batiki na Lyon. Napesi yo mbote trop, Evance Kutumosi. Bato nyonso bolingaka Parfum d'hiver, qui a vu le fils a vu le père, l'image valable de Didier Lacoste. Boza tellement ebele. Leader na ngai Didier Lacoste, l'esprit supérieur, Waji na Shalikani, l'archi chanteur, petit na yo ye yo toujours na kati ya lignée na nsima na yo na vision na yo. Nayebi ke lobi eza danger suku makasi koleka. Puis na remercie mpe na ngai kaki akewa po awa oyebi kaka wana bave ya mouvement. Danger. Bave na ngai banati lokole baza tellement ebele. Donc merci, merci na batutu, en tout cas merci. Esengo ezalaki makasi ya oyeba vraiment ke bozalaki ebele mpo bolanda masolo ya kati, masolo ya kati oyo ya bino Steve Kambanga, archiduc de la presse, mibundela kaka. Donc ezalaki vraiment bien koyamba Parfum d'hiver. Nayebi ke boza ebele. Pasteur Bapeti, napesi yo mbote esika ozali. Napesi mbote na DJ MM Netson depuis poto kuna, vraiment Espagne, Italie, tout ça. Talaka ozoya na cinéma 4D, esala bien. Napesi mbote na bino nyonso oyo bozolanda ngai libanda. Joli Zola, boza ebele tellement ke bozolanda. Nabosani te maître Rigobert Botuka Bedi, l'homme oyo akodétruire Kasavubu, yango areconstruire yango oye candidature ne ozala mo. Napesi mbote comme ça na équipe DT Dien Simba. Napesi mbote na Sam Bamuta, papa ya Daniela. Napesi mbote comme ça bino nyonso bana diaspora RDC pelwa oyo oyebi tosalaka nde tolobaki mosala yango oyo 2015, année de travail mibundela. Tozonga na Parfum d'hiver. Pirus Bunga, yo fo zalazala ti bango nyonso bolandaka. Et puis ntango osepeli na émission, www.diasporardc.com, olandi, osala bien. Horizon chez vous kaka nde système ezala du lundi au vendredi, boyebi wana palais kutu ya parfum obligé ekozala bien. Tokutana mwa mbala nsima, mais avant tokabwana, nazozonga na parfum po tobete mwa eloko moko boye lisusu epesa bino mwa posa quoi. Donc bo retrouver nga prochainement, mais mingi mingi, hein, plus 243, opesi numéro te, hein? Plus 243 89 89 44 637. Donc na Facebook obeti kaka Parfum d'hiver, donc parfum, hein, séparé, D apostrophe H comme hiver, la saison d'hiver. Donc ozwi maman Parfum d'hiver, qui a vu le fils a vu le père quoi, l'image valable de Didier Lacoste. C'est bon. Makambo yango unaseloni. Te. Te, sangisa Lacoste na yo. Na ngai eh. Na bana nga moko, na bana ngai. Voilà. Sans toi parfait sans Nzambi vi na nga mokuse. Sans toi Didier Lacoste. Eh. Ba promettre nga liwa motema ekomi kobanga ye. Tongo etana nakufa natika bolingo na mbanda o. Mpo nzete nga naponi komata e tona nango banzube oya nga losambo pokwa nyonso ezalaka nzambe atina tempete o ekwesa nzete yango nalia mbu elengi gubjite likalema ye parfait d'hiver aleli dimanche sala noki steve babanzo maleki noki nakoda ye Kotala te saint oyo ya loposa parfum tala ya molimo e ekoma ya ngwanzu e ekoma ya susi o Steve Kambanga bolingo pipipiloli e bakambiste boyebisa ngai e eh, to ya dollar namekisa ngo na to ya bolingo ya sheri na nga na bo crise économique ekota na bolingo oyo Nabonaki elela caresse, nabonaki elela tendresse, nabonaki elela plaisir, nabonaki elela affection. Wana nzembo efulanga piloli. Eh, bolingo ya pipi piloli. Makambo yango. Eh, makambo yango. Oh. Kotushe motema pichuma tungalala Flavien Minga. Ah, naleli ata ozonga mawa yoyoyoya. Nga nzoto ekokondo na mawa lele chérie. Naleli ata ozonga mawa. Oh mon Dieu. Donc c'était un chanteur parfait. Tokutani mbala sima, toujours na www.diasporadc.com. Merci Parfum de répondre à notre invitation. Vraiment merci, c'est vraiment un plaisir pour moi. Merci. Merci, on est ensemble. À chaque fois, yo yebi kaka. Merci. Merci. Bye bye. On se retrouve très prochainement pour la suite. À suivre. Merci. Après des millions de vidéos mises en ligne, Diaspo RDC vous offre un tout nouveau service de location des caméras, des matériels d'éclairage, des sons et un fond vert pour la réalisation de vos émissions en HD. Mais aussi la couverture de vos mariages, la réalisation de vos séries télévisées, vos clips et toutes sortes des émissions et reportages. Vous aimez la qualité Contactez Diaspo RDC au plus 243 81 40 47 978. Je répète, plus 243 81 40 47 978. Diaspo RDC, ensemble de communautés congolaises dispersées à travers le monde.